lelo oyo mutu nyonso tu e poisson e bacteur e babwakani bambaswe e abwakeli muninga mbaswe e te azui e mobali ya muninge e akende ki boye e zonga ki boye respect exacté ande konanga le linge sale se lave en famille nan ce qui bino boye bike tozali libota toza famille. Mais pourquoi ma kambuna bino et bimaka toujours partout? Mais pourquoi pour que ne kote le makapenza li boswa caméra? Si tout le kole koma ke moutou na moutou, azana selfie na yemi sala, nyon so wana, e yeko bebi sa makambu e belé. Bozo e bali sou soute metye wana bozo sala e zala kandenge ni. Metye wana yako zala artiste et comédien. D'abord, eza metye oyo to lubi to sala ka ensemble. Lisanga. Oza yo mon côté pour bana ko raconter ba histoire na yo mais ozali nde na équipe ndenga na loba ki mbala liboso na équipe mutu na mutu azane loko azo sala pour te to gagner match mais bino siko bokoma na équipe ngai nde wana izala kama la mute ekoya ko baluka ngai oya solo pe komi bolulu mutu ale ki muninga azali te biso to salela misala wana bongo te. Ce qui bolingwa solo ezali boko sala bongo te. Biso na lobaki bolingo na biso kota tina ba famille na biso ba yebana ba lingani pe. Siko ngai soki na swani na boli. Na koyebi sama joli ndenge nini na ornela ke no bolo bisali susu boli te. Soki na swani na boli boli akoyebi sa ndenge nini mami na ba ababa Nadine ke voilà ngai kuna to swani na mama na bino bonheur. Eko simba te. Et comme il sonne, yo ba yebi yo déjà que vous allez kamalamu, famille mobimba ba yebi. Bana ya batata mwasi, bana ya batata kulutu, ya ba mama kulutu, ya ba nto yebani. Si kwa kene na nzela, ba tuwana nyo so yebi saka bango ke ngane intelto, yo kana kani susu te. Ifo luka mwaye kako bongisa. Ifo bo luka mwaye bo bongisa kaka entrebino. Famille eza famille. Ko zaratite komedia ezali famille deja, bo sala famille na bino, boko mwona ke boko zala malamu. Ya onga na tu na kape. Soko tali vraiment que toza famille. Dernièrement mutu moko abenga kingai. O tala mwana mbali okokodio konde nga komi mama. E pourquoi baninga bakozwa eta tangi mwa bakombo. Pourquoi bakozwa eta bakene ni hôpital. Nga na tu niye. Na onatra to na otrako. Bato basala kakuna. Bato basala kana ba ojefrem. Soki muninga na bango abeli maladi. Bango mtu bazwa kaswe na ye. To famille na ye mtu bazwa kaswe na ye ba memie na hôpital. Mwana mwasi wana aseki ngabi. Me wii, fobo ye bakape. Ke mtu na mtu wazana famille. Me soki esala kabongo ke. Soki likambo kwei na kati na biso. Bazongi selango biso. Paske ba mwana kabiso plus famille. Eza mabete. Ozo mwana. Basali mabete, c'est pour nous prouver que toza vraiment famille, ba considera que toza famille, parce que toza laka toujours ensemble. Yango suki mabe ekweli muninga, muninga beli, muninga saliboye, ba ango basa ko s'adresse nanu na biso, biso ba famille na bino, e biso ba famille na ye culturel. Le ba s'adresse na biso, biso ne moutoko kyo pesa bango position ako yeba kete, likamo ezabo ezabo. Mais tandis que bango bisika basala kama kamwane zalakate, po bango basala kamusala oye zalike, oye zana biro na ye, oye zana mtu kaza chofer, oye zana kuna zana mekanisia, basale la kamisana na bango ndenge wana. Oye kuna zo kumbaga na ye tre. Ata zana bakontroler kuna, eza ndenge mokote na yo na ngayi biso bakomedien. Eza la kafami penza. Omoni, yango wana sikoyo mbandeko na ngayi, dala sikoyo batu na kabiso, batu balobe la kabiso, babunga ka eru moko ketoza la kapena bafami otobotama. Omoni, ke biso pe to bunga kango paske to sali sanaka, to sunga naka. Ndenge na yebisa ki na ndeko abenga kinga, na yebisa ki tala nenge bandi, tala nenge zo kende, tala baninga nenge bazo sala bona bona bona. Azo ke ina yepe musala. Donc voilà bandeko nangai ke, soki biso to lingani te eko zala pasi mingi. Biso natana biso, to zala ki vraiment na oto bengi libota. Ozomon, oto bengi libota. Ce qui n'a pas si exemple awa pourquoi moi biso ba vie net ba vie ki kwa nganza vie ki kwa nganza la zala ki na groupe salon hotel mais azala ki ko ya ko jouer pe na groupe salon mais azala ki acteur to yebi ke lokola sa deja acteur comédien azan de ko na biso
biso toke ko sala na musala da ti da nini na parler du peuple un peu cet exemple wana yati ya kinkunki na mukongo kunki wane bandiko deranger na ndenge ya solo via comme ko nyo kwa manankunki wana comme yote na kati ya palabre wana oh eh bon sala no ki kasite ba azoe bi sa fami me biso to yebi ki azolo bande na kati ya sen wana bon si sa no ki po na longola kunki oyo tangu via sili si to komi ko sekaye alobi bon le quoi vino bo sekinga yi boko mona bande ko nangana ba ajona to sala ki nango punition na biso pesa ka biso si to kutani ne kana ba couloir ya la voix du Zaïre wana na leur wana toba ndakubina tala pinisho tala mbinga mubali nalo mbinga za yako ostala mukenda biso sino ta kobeta biso nani na kati alafu ni zaidi za koseka biso te sio tokuta ina biso moko to limite olia tindaka to a obligé biso moko to bali ya ngondija ezani neza plaisir ya kozala na baninga ezali seki eze sengo ezala ka bien tangu mtu wana za malade tangu mtu wana zate ozana ba souvenir wana ya ngonde mteza ko remonter po epesa yo mawa epesa yo pasi tozala na ba souvenir ebele ezaka kabiso te même ba yana biso bazalaki na la voix d'Isaïe o biso tokutaki na ba leki balandela kibiso toko kende matanga ou bien toko kende place moko ezali ke ba bengi si presque biso nyons mele toko koma wana biso ba oyo toyaki sima ya ba ya betoko ya ba ya Emily Ngongolo bango soki ba ye baze bele ba ya moseka soki biso ngana yaki avant na fandi na kiti tangu ngana zo mona deja ba yana nga wana bazo kota place yo tozali ngai na telemi deja na kiti mabeli adongwe na kiti boni kwa longwe na kiti muninga msusu wa longwe na kiti ezo lakisa ke bango bazo ya kofanda na bakiti wana bato ba yebi biso te bazo comprendre te droit de nes droit de nes toza wana droit de nes droit ya generation omoni tangu pe ngai na fandi na moni ba oyo ba yesima na ngai bazo kota ba oyo ba pardon ngati ko na ye avant ba yana nga bazo ya nga na telemi tangu pe ba oyo ba landi generation na biso ba leki na biso promotion oyo yesima na biso tangu amoni ke nga na zo kota na place biso to zo kota na place ya zali wana fandaki ba ko yebisa ete ke telema atelemi mbala moko biso to ke kufana. Ainsi de suite, batuna batu bazana génération na bango bazana promotion na bango bazana bayana na bango bazana baleki na bango ainsi de suite zo sala mabongo. Bato baye baka makamona ta musolo baba doseka biso mokole biso baba doseka. Osala ki fier awa me tangu kulutu aye otelemi ni suso tiki kiti yango. Oyo sala ki pe fier me lero aleki aye otelemi ni suso tiki kisa. Tala ambiance. Tala ambiance andenge wana. Et ça, la kake, souki moutouana bomoni ete, bozane sengote, bozana mawa oya solo. Et ça, ite ke mawa ya lokuta. Parce que bozana ba souvenir, bozana makambo bosala, ensemble, bande konangay. Tozali oblige ya kolingana. Tozali oblige. Parce que ezali famille. Denge na lobaki. Eza famille. Le loba kouti ko benga yo, ba bengi ngay. Toke de kosala ensemble. Mais tozabi nemi. Tu vois, on va inviter Bissot, on va jouer place Tongolo Pagam. Kuna baza na chambre, mon copo va payer sa biso. Si on va aller la nini. Bissot, to sala ba voyage. To lala na ba mbetu ya étage. To sala na ba voyage. To lala na ba matela bo sopi na se. To suka na ba nzela ta mousousou. To koma na ba nzela ba kamion, kamion kouferi bino. Bo lali na ma bele wana. To le na ba kasa. Bozo seka man kambwe bele za yiko leka entre biso. Mais ceux qui voyaient au Kanisango Sikoyo, et si la katena motema, yango monique totika la kanaba souvenir wana, au Kanisiboye, ah, tam so beni moninga bo bandio seka. Olebelika moko salama ka bona bo, to bandi ko seka biso moko. Mais tam so batwana motwana zo lebela, akufa zali susute, Azali susute, soki na Kanisi mese barte, nakati ya ninyo ya nsangi, to keneki na nsangi, me makambo leka na butwana, ezalaki makambo ya ko seka. Ezaki makamu ya koseka. Bozo mwona ke toko mi ba fami. Masumu wana bozo mwona masumu wana. Me masumu mwaya bini selabino isuba komedi na ye zate. Parce que bo kuense ye. Bozo kuense ye. Suki bo lingi mtute mtu akomi. Le msu na ba reserve moko force. Me biso ba tutozala na ba masumu wana. Me non. Me non. Koseka. Parce que likamu moko ako bwaka wana. Si tu biso basi, bo panzani kaka.
Zomon. Lemon was silikite, Zanakabongo, oh, Musubaniko Seca, Bilboso Seca Ponanin, Ebonabu, Tozo Nanikaka, Tozo Seca, Tozo Salamion Swan. Nyonswana Ponanini, Tozo Bongisa Fami, Eke Nere Coco Maketozo Jueba Roll. So you batier Bisomi Baleba enemy. Exemple, batier, Nani Masum.